Mais na kota vie privée na nga na otika te, nga mpe na nokoti, nga na kale etu biloko na bon. Baresi, je préfère pas tobeta yango, eleka nango déjà. So lelo peut-être mpe esala babiloko ebele quelque part de faut regrettaka mpe vie privée yango oyo ozalaka nango wana na moto yango esalaki peut-être. Mais oui, na regrettaka trop. Na regrettaka na moto, na regrettaka fort. So nami na regrettaka te. Osalaki déstabiliser mpe mwa badonnées côté mwa visibilité aussi. Voilà, ouais, eya parmi babiloko wana, mais nga na vie na nga tobongisa na biso. Mais bon, bamare oyo bandobengana batournage, babengaka nga susu te. Bon, nayebi te nde tobongisa na ye. Mais yo nde Est-ce abengaka bamare wana? Je sais pas trop. Nani ye moko yamana alalaki, alamuki, tozongisa Congo. Bon, pour être vrai, likanisi wana eutaki pa master na nga Sinclair Poutine, que je salue. Master afandaki, namonika mosu boye, voice elinga na buto ya nde boye, bipai toza, omoni teke toose retrouve te. Biso tu banda topanzana, odima te ya te, anzotangelanga ti uwe efela wapi, fego yoza wapi, uwe teka, uwe nani, uwe nani, uwe nani. Atangitangi komba bato tozalaka wana, pour ne pas citer les noms ya bato trop. A tu vois, nga na oswana na presse, nabondeli azongisa mouvement. Ah, mais bon, nga presse tokozala te, presse abloka nga banini, meka nanu kosolola na ye buya, ayebisinga ok. Après 2 jours ya abenga oyo, nasoli na presse, un temps normal, mouvement ezonga. Et après journée wana, namoni mpe presse adébloqué nga, tomosolola. Et puis namoni groupe ya WhatsApp esalami ya réconciliation. Biso tout wana tokutani na groupe ya WhatsApp wana ya réconciliation. Après, il y avait une réunion, de se mettre d'accord, tosololi tant que bamature, parce qu'on s'est dit, hier on était des immatures, mais aujourd'hui on est de mature, tu vois. Parce que ye mo ama na Kinshasa aza ti bino na bino, et aussi otangi bango Efela apparemment déjà leader dans son coin. Nayebi te, aye susu wana, il s'est murmuré, il y a eu des problèmes oyo ezala entre Efela na Bintu. Est-ce que dans une même assiette encore, ça serait pas un truc des hypocrites oyo kozala susu ezala plus pure koleka kutu oyo ezalaki avant? C'est ce que je viens de dire, non? Tosali groupe moko ya WhatsApp wana, réconciliation. On a eu à parler. Otangani mabe neti yo se réconcilier na ye mo Herman, réconciliation, yo siko se réconcilier na. Oh, réconciliation kasi on dirait. Biso tout tozala ye wana, tosala mabe ti. Ah, bino nyonso. Ouais, y a des gens oyo mpe. Nati osala ya mabe na nani? Ngai. Herman oyo na bana odébloqué, ose bozali déjà na problème. Ah, oui. Réconciliation na ye, ye na leader. Eh, leader. Après nani susu? Et après tous les autres, hein. Moi trois. Moi trois, nde nango mosusu azalaki na problème. Bintu. Nga Bintu tozalaka na problème te. Ok, Efela. Tozalaka na problème te. A mwasi toyelaki, baya mosusu andosolola te, baya mosusu, pour être moi nde ya yango. Baya mosusu andolekana na banzela. Déjà bo réconcilier. Okokotaka. Neti limbondo, tandolekana na nzela. Banosola susu te. Napesi moto anosola susu te, tu vois. Tosali groupe wana, tose retrouvé, on s'est dit eloko oyo nde eboma Ekongo, tolingi osu te. Kende sobi Bintu na nani na Efela oyo soki mobali te, tobi kowelela su mibali te. So baka problème ya mibali na bino, botraite ngo na bandako na bino. Awa eloko esangisi biso ya nini? Mosala. Bawela mibali. Tolobi ti. Tosolola accompagné, ouais. Voilà, soki bowelela ye mibali, bowelela. Bowelela te. Fego na limbondo, soki par exemple bowelela ye mwasi. Bongisa par exemple ya baninga obika bawelela ye mibali, ok. Par exemple bowelela ye mwasi, to bowelela ye lipa to basket, mamona to wana posa nango te. Biso tona posa tosala mosala, tozongisa audimat ezonga likolo, tu vois, tozonga susu na mitema ya bato, tozonga susu na mito ya bato oyo groupe Congo existe. Il y a un secteur Fego, il y a un secteur Mbikila, il y a un secteur Efela, il y a un secteur bato bazaza wana, tu vois, il y a un secteur Mukania et tout. Donc cette fois-ci nde na biso ke moi j'aurai 30 ans déjà, na ndimi te moi na 30 ans ça immature, je ne crois pas. Donc on est maintenant de mature. Likambo oyo tobandaki kogérer te, biso mo togérer te, bimi libanda. Cette fois-ci togérons biso mo parce que tokomi mature. Bato bazalaki très rapproché ya leader na ye moko leader, nani atya baninga mosusu na baerreur oyo lelo peut-être soki babi lelo okoma na mwa baisse ya makambo ebele? Oui, kokoma na baisse là, c'est vrai. Là c'est vrai, parce que tomonanaka na baninga mosusu, tokutanaka mosusu ata afego oyo te en fait. Mais c'est la vie. Fego wana. Ouais, c'est la vie, tu vois. Mal géré. Ton leader, t'as mal géré. Yango na Soit yango to pakata mbango makasi. Président akabola ye gâteau, namto azwaki eteni na ye. Yo sikoyo oliai na flocon. Ya mosusu ngai nazalaki nanga immature, na géré yango bien te. Gâteau nanga audio to kwesi. Bon, gâteau nanga ekwei ou soit na duni yango bio. Tu vois, moi je dirais, Bible elobi la deuxième maison, la gloire de la deuxième maison sera plus grande plus grande celle de la première première maison. Tu vois, ya nango makambo te, moto amataka, moto akitaka. Et puis nazalaki su naza nanga su na audimat te, bato batalaka nga susu te na kovivre ndeni. Tu vois, relation olobaka na bon, ya relation oyo bandi osoutenir nga en fait, yandi osungaka nafuta pale, nazala bien, tu vois, nazalaka nde bwana omona wana poche moi ça va, c'est ezali grâce à relation wana. Bon, consciemment so nafandi, nayebi ke relation wana nakumbelaki yango mabe, nakumbelaki avec plein de erreurs, na géraki yango bien te. A motu soit bon mobali yango oyo nga naosunga aogérer nga bien te, soit baerreur eleki trop. Ogérer bien te na batromperie, obanda okosala na basi mosusu alors. Te, nazalaka fidèle. Ah, ok. Ouais, nga so nalingi président Herman Kasongo ayebi, et puis bamaster tout toka na bango bayebi, moi si j'aime. Oh, Eh. apena fidèle. Nga so nalingi, nalingaka. Peut-être kaka nde nabi ke nazalaki immature, esali ke relation wana ekumbama bien te, ase retire. Soutenir kota immature makasi, penoko mpena mature. Oza front. Tu vois, parce que nabi relation ni bwana boza bien ekitoka mbamo boye, après ochite, ozangi bapale kofutela et tout, c'est que okumbelaka yo mabe. Si je vis dans ce corps, ce n'est plus moi qui vis, car Jésus en moi, c'est l'espérance de la gloire. Je peux vivre sans toi, loin de toi je suis perdu. Je veux être ta demeure, oh oui, pour toujours. Entendre ta voix à chaque instant, oh oui. Je m'offre à toi, je t'appartiens, oh roi éternel. Bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir, tout dépend l'heure à laquelle où vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur Barry Zibaza, monsieur le journaliste. Très heureux, ya koyeba ke boza plus de 36 000 abonnés sur Exemple Télévision. C'est ça qui fait mon honneur, c'est ça qui fait ma fierté, car je sais que vous êtes tellement nombreux devant vos postes, devant vos téléphones, vos tablettes, laptops. Merci vraiment, merci, merci. Nzambe apambola bino pour vos ebele. Alors, cette émission Vérité Plus Plus, cette émission à caractère culturel, j'ai toujours l'habitude de recevoir les invités de marque selon vos demandes. Alors, sur ce beau plateau, j'ai le réel plaisir de recevoir cet artiste comédien, bourré de talent, une étoile montante aussi, dont je tiens son nom. Laissez-moi d'abord remercier. Pardon, Naginata encore invité. Laissez-moi remercier Deyo qui est derrière la caméra, à la prise de vue. Merci infiniment aussi à celui qu'on appelle Yannick Chamba Godson, boss Mboka, patron beau gosse, il n'y a pas de que toi, père Kadif, Motsema Clarisse Ganga, maman sociale, papa pense aussi à Malik Arafat. Clin d'œil spécial à toi, les bons habits de Chiquito Djogo, Monica Makambo, fille de disque, Bébé Seignol, madame, félicitations. Bébé Seignol, madame. Je risque à la merveille, moi, mamie, Shekina Vumbi, kitoko pe dollar, kitoko pe taille, kitoko pe beauté. Mambu nyonso, ya ye ya bien. Exaucé Mouyemba, clin d'œil spécial à toi. Et Chéri Zinga la merveille, moi la mamie. Moi la Mputu Julio, ya Igoto Kamasi depuis Montréal. Je suis avec Fego Samba. Moi na bato groupe Congo ya Herman Kasongo Kas Kas, mon ami dont je salue. Bafongola biso na caméra mpo ya koloba ezali. Bonjour Fego. Bonjour Barezi Baza. Bonne santé. Ouais, santé ça va. Na ngolo Nzambe ndomonaka wana biso tranquille. Et napesi na mbote na bafan tout balandaka biso. Bafan ya baabonné, pardon, ya Exemple Télévision. Bafan ya théâtre, bafan ya groupe Congo. Là, j'en profite pour saluer le président Herman Kasongo na Canada. Namoni bongo mama Anita Mutete, des fois mama canadien. Yaka privé ya teka, mais nayibi ye ndenge naka na basheki na vumbi kitoko mpe tai chocolat partout, nde naka na balolo mon amour vrai vrai. Donc bambote na bino quoi. Voilà. Fego Samba, boni olobi déjà santé makambo tout, mais boni mosala? Ah ouais, moke moke na ngolo ya Nzambe, tokobunda kaka nde ezalaka kaka. Ouais, Barezi, pour être vrai, audimat pene ya so makasi te par rapport théâtre. Lelo mutu na mutu akoma na bato na ye. En fait, moto akomaka film to producteur kingani baka na baclip na bango, baka na bato na bango. Parce que po kota wana obouscule yaka mwa mpasi quoi, ya kosenga mpe ya kokomaka, ya kobengaka, kosengaka barole wana na mesana te. En fait, maître na nga alakisanga bongo te. Ouais. Alakisanga théâtre, alakisanga bongo te. Ouais. Mais bato soki basalaka bongo se bato balakisa bango nde balakisa bango bongo. En fait, parce que mpona visibilité na yo, moto alakisa yo, peut-être ye azala déjà ye na ndenge na ye, mais mpona yo moko, peut-être omonake nakozwa mwa bese moko boye, je pourrais beau solliciter soit toquer la porte. Je préfère pas. Oyebi lelo, bon, théâtre comme plus nzonzingi, bagroupe théâtral mpena ezalaka susu te apparemment, tu vois. Ezalaka nango, mais on dirait baoyo ya kalakala, oyo ya lelo ya bajeune leader mpenza. Ezalaka susu te. Olongoli ndeti groupe Simba nano, yango ezalaka. Bagroupe Sans Souci, bagroupe ya président Caleb Sinak wana, kotyango te. Bagroupe ya bajeune leader quoi, ezalaka susu te. Nayebi te, banda na banda otala baproduction ya Bela, natika komona teke Bela Production, après na se bakomi groupe Kingani, namonaka kaka banzonzingi et tout, voilà. Parce que biso eza bato tozalaki na bagroupe moni, naki na groupe Congo et après un certain moment palais palais, et puis lelo tozongi groupe théâtral Congo. Palais tokendaki baplace mosusu? Nayaki pa président Jorvi mpe, nayaki wana pour un temps. Bon, kosimba ou kosimba te, eza juste nazalaki na groupe ya Xine, na groupe ya président Jorvi, et après ntango plan na biso ezongi, nazongi na palais na biso. Oh, Congo ezongi? Congo ezongi ti. Ah bon. Ntango Congo ezongi, bon, napréféraki nalongwa na nga Xine, nazonga na ndako ya père na nga. Edérange Jorvi te? Je pense ekodérange te, parce que tosalaka mosala koto théâtre mpe kaka biso mpe kaka théâtre. Non, ya important, tozosala mosala. Na ndako oyo eyambaki yo ere obandaki kopolela mbula ya libanda. Nalongwe mpe na rancune te, mais oyebi. Déjà kolongwa déjà na mokili ya lelo ezalaka déjà kaka mwa demi rancune moko boye, qu'on se le dise. Biso nde sikoyo tokomisa yango mabe, mais eza nango, eya nango normal, tu vois. Vie na biso fallait melo moko ya baenfant prodige. Bon, biso bato tobungaka nzela. Histoire enfant prodige epesaka biso raison, tu vois. C'était pas de ma volonté ya kolonga groupe Congo, ya kointégrer Xine. C'était la volonté de qui? Ya mokolo groupe, mokolo groupe aboma ye plan na ye. Abomaki to bino nde bomaki? Parce que quand se le dit, to se voiler la face te, toyoka bamakambo ebele ebima na Kongo kuna. Makambo ebima. Bamakambo ebele ebele oyo bagarçon bakomi na bakisi, baacteur bakomi bapd, baactrice boye, baguerre d'esprit entre bino et tout et tout. Yango esalaki que bon. Baresi. Ouais. Pour commencer, kisi tokokima yango te. Kisi ya partout, comprendre. Na théâtre kisi eza, na bale kisi eza, na chronique nde bosimba bamicro boye kisi eza, tu vois. Edépendre na conviction ya motu. Motu mosusu ndenge azwela likambo, motu mosusu akomona fego na ye na biso na kosala prière nanga, prophète nanga apesa nga vanalata teni nanga ya mona okibonganga, tu comprendre. Pour être vrai, surtout likambo ya prophète wana. Voilà, pour être vrai, batâche ezalaki partagé, berere en fait ezalaki partagé. Biso toyaki na mabe na biso, leader na biso mpe azalaki na mabe na ye. Apparemment yo mpe elekaki, parce que babi yo mpe ozalaki parmi bato oyo intoxiqué bato makasi. Par rapport? Mwana mai wana asalanga boye. Ah, parce que yo naka no trop déjà, tofanda no tobeta lisolo ya président Herman Kaso ke asalanga boye, asalanga. Kasi oleo mpe atobimisa loko bavérité, nayebi ke na pale azotala, azoseka makasi. Nayebi te nde se murmure kaka neti yo mpena nde moto motiva mpena bana mai ebele ke ate tofina, tala kuta asala boye, azongisa boye, akenda boye. Motiva bana mai ebele balongwa. Ke bolongwa. Non, c'est archi faux. Ok. Nga on dirait nga na Sinclair nde balongolaka biso. Tant groupe ekomi boye, mwa bapromo boye nazwaki mpona lobango na caméra te, yo oyebi, esalaki nga na Sinclair. Bavie privée. Bavie privée kaka. Bolingaki actrice na kati ya groupe? Te, ya libanda kutu, ya libanda, vie privée ya libanda eye affecté. Ekoti na kati ya Ekoti na mouvement, etouche na président na nga. Bon, après ezalaki na choix te, manière ya kopunir nga ezalaki ke aretire nga na groupe, comprendre? Et puis tosala plus de 9 ou à 10 mois nga na président tosololaka te. Binemirando. Bon, pas binemi, ese mwana kozala binemi na papa. Ezaka punition apesa ye nga bi bon, Fego na société pendant 10 mois. Wana volonté kuta epa na ye, no epa na ye, ok. Nga na osala ngo ndeni. Et voilà. Mais yo toaka notre esenga na beteli oke président Herman Kasonga blokanga, tosololaka te. Je t'ai jamais dit ça, c'est aujourd'hui que tu l'apprends, tu vois. Moi, j'avais compris juste ezalaki manière ya kopunir nga, mais non se plaindre te na fa na bana mai naloba to non. Mais aussi na mutu nakobeta mpe libaku na kwemo na bana mai na ah, oyo likambo ekomelanga oyo, soki président Herman atelemaka, elingi ekóma boye te. Je comprends na mutu omoni nde wana nsima caméra bongo akozwa problème moko boye, so baréseau telemi te, ekoaffecte makasi, tu vois. Ya parmi baproblème nazwaki, je m'attendais président na nga nde atelema abundela nga en fait, mais le président asalaki yango te. C'était quoi le problème? Ah bon, naloba ngo na TV, émission de eleki, naloba bango, voilà, tu vois un peu. Et après Na oyo ekotisaka na baya oyo na kati, baya Constant Omari. Napesi ye mbote ag mamona tututututu yango mpena nde affectaki nga makasi. Herman azwaka part na yo te tant que mwana na ye, mais azwaka part lokwa neti ya bato ya libanda. Place wana nga mpe lisolo yango mpenza. Place wana nga nakondanaki te. Mopanzi na ye ag avie na ye ya ba depuis kote oyo nga na acteur na ye, ye mutu abimisi nga na théâtre, azalaki na choix te. Mokolo aka na tort te, aka na raison. Fallait nga nde nazala frappé, mais sikoyo fallait nga nazala frappé, mais fallait côté mosusu mpe ye atelemela nga ata mwa ndambu, tu vois. Mais père na nga atelemela ye nga. Osala ye mabe na lisolo yango mpe nde nayoka babi yo mpenza os'impose obi nga na Mobutu, surtout kombo wana ki Mobutu, surnom yango ekomisa na ba trop d'assurance, trop de galant. En tout cas, bato baotala biso, basheki na Vumbi, ba Beni Josiane na France, bayebi ke na orgueil te, et toi même tu sais ke na orgueil te na mutu. Na mais na na kota vie privée na nga na otika te, nga mpe na nokoti nga na kale et tout biloko bon. Barési, je préfère pas tobeta yango, eleka nango déjà. So lelo peut-être mpe esala babiloko ebele quelque part de faut regrettaka mpe vie privée yango oyo ozalaka nango wana na moto yango esalaki peut-être mpe. Oui, na regrettaka trop, na regrettaka na moto, na regrettaka fort, so nami na regrettaka te. Esalaki edéstabilise mpe mwa badonné côté mwa visibilité aussi. Voilà, ouais, eya parmi babiloko wana, mais ngai na vie na ngai tobongisa na biso. Mais bon, bamare oyo bandobengana batournage, babengaka nga susu te. Bon, nayebi te nde tobongisa na ye. Mais yo nde ese abengaka bamare wana, je sais pas trop. Yo sikoyo mwana moke oliaki misani moko na bayaya epo cecece bamisapi ebele, esala nde sikoyo mabe. L'erreur consommée, tosani nasimaki ka part na nga, tu vois. Soki ezalaki erreur, bon, eza erreur, nasimaki yango. Donc voilà, yango esalaki mwa audimat mpena ekita et tout, mais on garde toujours la tête haute, tozala toujours positif. Des fois eza barelation amoureuse mosusu mpe eyaka mpe koaffecte mpe bavie professionnelle na biso des fois. Si, il y en a plein, il y en a plein. Il y en a plein. Voilà. Voyez-vous, omoni baerreur oyo tosalaka hier, yango ekolisaka biso lobi tosala so baerreur wana te, un peu ça. Est ce que tokende yango nono togénéraliser? Moi, je le dis aujourd'hui, Herman azalaki parmi bajeune leader oyo mpe apesi bandeko na ye mpe ebele espace après peut-être fermeture ya esepelisa par exemple. Voilà. Parce que basérie Congo eyaki, ayaki mpenza na mwa avant moko boye. Tokoloba nini na Et puis il faut loba bien. Aza le seul jeune leader mpe oyo abimisa baartiste ebele. Comprendre? Mais oyo lelo baartiste yango mpe lelo sikoyo, par rapport ya audimat wana, bokoka kozala stable te. Faute wana revenaka plus chez ye to plus aussi chez les acteurs bino moko? Tu sais, Baresi, succès bagéra yango. Président Herman akotianga na TV, apesi nga makambo parce que wanda ogérele nga so succès na nga. Non, nga mofona géra yango. Nga mona conscient ke ah, audimat na nga nde kita boye, erreur mo nasalaki boye ekiti audimat na nga. Ya bandeko mosusu nayebi te. Mais na kati ya palais na biso, akabola mpenza gâteau, tose retrouva biso tout. Tu vois, ndeko bimba esepelisa wana, afrappa mpoka bato babosanaka mingi. Moni bato mosusu boya awa, babanda kofingafinga na base wana. Te, mais qu'on se le dise. Mais babosanaka asepelisa bango, akoma bafilm oyo ekanga et tout. Et puis azalaki le seul leader na génération na ye. Naotya génération na ye, okiti baleader wana tout, nalongoli président Bobo Manoka, que je sali, le président Bobo Manoka. Catastrophe. Voilà, génération yeto abimisi baleader. Et puis kokufa ya groupe Congo Nzie mpe bagroupe ebele ekufa nango. Onzie bagroupe théâtral ezalaka susu te, tokomonaka banzonzingi, bagroupe théâtral onzie ezalaka susu te. Mais avant que n'est pas Jorvi Mwanda, babi on dirait que na kotoke porte place mombe baboyelaka yo, on dirait que na manoir ya président Ada. Te. Okendaka te? En tout cas, pour être vrai, natikaka manoir te. Mais moi baidée, ozalaka mpe na idée? Te, nazalaka mpe na idée wana te. Olanda peut-être ba Saint Clair et tout? Te, nga nasalaka ma mpona kolanda bato te. Moi, si je me décide ke nasala eloko, nasalaka yango. Même si baconséquence eya, mais na nsima wana nasala yango. Natika kozwa te likanisi ke manoir te, mais bamasalanga baka kuna, banike, bahero et tout, voilà. Motivation nini ezwaki yo makasi ya okende pa Janvier? Bon, nafanda na palais, je me suis dit: ah, kofanda trop boye na baproblème, audimat ekita, moi travail mpe ekita, naluka groupe na travaille mosu, audimat ekomata. Ouais, nasoli mpe na bamasta na nga et tout, nanzotatala bagroupe, ah, conseil ate kende nono wana nde omoni nakende na nga na xine. Est ce que ozwaki mpe espace, ose retrouvaki? Bon, j'étais là, bayenga bien, nazalaki bien kuna, mais de moi-même kaka namonaki il faut nalongwa nanga, nazonga palais na biso, nazongi nanga. Idée sikoyo ya kozongisa na palais, tokotana na mama likambo nani ye moko ya mana alalaki, alamuki, tozongisa Congo? Bon, pour être vrai, likanisi wana eutaki pa master na nga Sinclair Poutine, que je sali. Master afandaki, namoni ka mosu boye, voice elinga na butu ya nde boye, bipai toza, omoni teke toose retrouve te, biso tu banda topanzana, odima te ya te, anzotangelanga ti uwe efela wapi, fego yoza wapi, uwe teka, uwe nani, uwe nani, uwe nani, atangitangi komba bato tozalaka wana, pour ne pas citer les noms ya bato trop. A tu vois, nga na oswana na presse, nabondeli azongisa mouvement. Ah, mais bon, nga presse tokozala te, presse abloka nga banini, meka nanu kosolola na ye. Buya ayebisi nga ok. Après 2 jours, ye abenga oyo, nasoli na presse, un temps normal, mouvement ezonga. Et après journée wana, namoni mpe presse adébloqué nga, tomosolola. Et puis namoni groupe ya WhatsApp esalami ya réconciliation, biso tout wana tokutani na groupe ya WhatsApp wana réconciliation. Après, il y avait une réunion, de se mettre d'accord, tosololi tant que bamature, parce qu'on s'est dit, hier on était des immatures, mais aujourd'hui on est de matures, tu vois. Nga na avril ah nakokisa 30 ans, tu vois, nakokisa 30 ans. Eza âge note? Oh, nabomba âge ne naka mwa moke, nakokisa 30 ans. Sikoyo toa mpe na toa le seul pays na monde, à l'âge de 30 ans baotraite oka lokwa mwa moke ra na Congo. Donc wana 30 ans, mais bamonaka lokwa mwa moke et tout, voilà. Tosoyeli tant que bamature, on a mis le point sur les i. Bipai oyo esimbaki te, biso moto ayaki conscient, tobi ke eloko oyo nde ememaki biso na shit, yango su te, eloko oyo nde kabola ya biso, yango su te. Et voilà, aujourd'hui groupe ezongi, bientôt bato baretrouve biso na bainternet wana et tout, voilà. Fego, est ce que eza facile? Déjà toyokaka ke leader so déjà aza libanda, so mama soso aza te, bana na ye bakomaka kaka bitelengano, parce que ye mo Herman na Kinshasa aza ti bino na bino. Et aussi otangi bakoma baefela, efela pa koma déjà leader dans son coin. Nayebi te, aye susu wana, il s'est murmuré, il y a eu de problème oyo ezala entre efela na Bintu. Est ce que dans une même assiette encore, ça serait pas un truc des hypocrites? Oyo kozala susu ezala plus pure koleka kutu oyo ezalaki avant. C'est ce que je viens de dire, non? Tosalaki groupe moko ya WhatsApp wana, réconciliation. On a eu à parler. Botangani mabe neti yo se réconcilia na ye mo Herman. Réconciliation, yo soki ose réconcilia na nani? Oh, réconciliation kasi on dirait biso tout tozala ye wana, tosala mabe ti. Ah, bino nyonso. Ouais, y a des gens oyo mpe. Neti yo osala mabe na nani? Ngai. Herman oyo na bana odébloquer, soki bozali déjà na problème. Réconciliation na ye, ye no leader. Après nani susu? Et après tous les autres, hein. Moi trois. Moi trois, nde nango mosusu azalaki nde na problème. Bintu. Nga Bintu tozalaka na problème te. Ok, Efela. Tozalaka na problème te. A mwasi toweleli, baya mosusu tando osolola te, baya mosusu, pour être vrai, yango. Baya mosusu tando olekana na banzela. Déjà bo réconcilier. Neti Limbondo, tando olekana na nzela. Banosola susu te. Napesi moto, tando osola susu te. Neti Limbondo, tando osola susu te. Donc voilà, qui d'autre? Misu na bosani bakombo eyaka na otanga. Tu vois, tosali groupe wana, to se retrouver, on s'est dit eloko oyo nde eboma Ekongo, tolingi osu te. Kende sobi Bintu na nani na Efela, bawelela soki mobali te, tobi bowelela su mibali te. So baa problème ya mibali na bino, botraiter ngo na bandako na bino. Awa eloko esangisi biso ya nini? Mosala. Bawela mibali. Tolobi ti. Tosolola compagnie, ouais. Voilà, soki bowelela ye mibali, bowelela. Bowelela te. Fego na Limbondo, soki par exemple bowelela ye mwasi. Bongisa par exemple ya baninga obika bawelela mibali toke. Par exemple bowelela ye mwasi to bowelela ye lipa to basket, mamona to wana posa nango te. Biso tona posa tosala mosala, tozongisa audimat ezonga likolo, tu vois, tozonga susu na mitema ya bato, tozonga susu na mito ya bato ya groupe Congo existe. Il y a un secteur Fego, il y a un secteur Mbikila, il y a un secteur Efela, il y a un secteur bato bazaza wana, tu vois, il y a un secteur Mukania et tout. Dans cette fois-ci nde na biso ke moi j'aurai 30 ans déjà, na ndimi te moi na 30 ans ça immature, je ne crois pas. Donc on est maintenant de mature. Likambo oyo tobandaki kogérer te, biso mo togérer te, bimi libanda. Cette fois-ci togérons biso mo parce que tokomi mature et de on se faire comprendre. Bato baolanda nga na bapale na baocomprendre nga, voilà. Espérons, hein, courage à Herman Kassongo. Clin d'œil spécial aussi à Marcus de Killer depuis le Canada. Marcus, je te salue. Raïssa Martins, l'argent t'appelle madame. Clin d'œil spécial à toi. Ezala mpe na bato mosusu kaka na cope yango ya mosala, tolongwa nao na kati ya groupe Congo. Oyo mosusu mpe bazala mpe na barando na yo sans pour autant yo mo mpo oyebake to oyoka mpe ekomela oke moto ayaka na rando na nga, alingaka nga te kaka pamba, boswana te, bosolola te. Y en a plein, y en a plein. Y en a bato mosusu bayinanga na lisolo kaka, baokaka lisolo, bayinanga mbama baebele. Y en a plein, mais moi je me dis, bon, c'est normal, hein? Na vie faut tozalaka na baennemi, faut bazalaka bato bayinaka bato, faut bazalaka, c'est ça la vie en fait. Yango te ndenge odécourage nga nalata jean to natya basket to nalata T-shirt, non. Mais y en a plein osenti ke noko alingaka nga te, nasala ye nini, towelela nini, sere oyo ayinanga kaka pamba boye, nayebi te nasala ye nini, voilà. So tozongi na baannée passée, soki ozalaki lokwa mwa éclaireur na bango, makambo ebele na Congo wana. Éclaireur, c'est-à-dire? C'est-à-dire garçon moko déjà azalaki stable, côté stabilité na makambo, stabilité na mwa poche, na makambo ebele oyo esalaki ke lelo Herman asurnomaka bino mpena bozalaka trop rapproché ya leader. Na bino bato bozalaki très rapproché ya leader na ye moko leader, nani atya baninga mosusu na baerreur oyo lelo peut-être soki babi lelo koma na mwa baisse ya makambo ebele? Oui, kokoma na baisse là, c'est vrai. Là c'est vrai, parce que tomonana na baninga mosusu, tokutanaka mosusu ata afego oyo te en fait. Mais c'est la vie. Fego wana. Ouais, c'est la vie, tu vois. Mal géré ton leader, t'as mal géré, soit tokokaki yango te, opakata ye mbango makasi. Président akabola ye gâteau, namta azwaki eteni na ye. Yo sikoyo oliai na kiloko. Mosusu ngai nazalaki nanga immature, na géré yango bien te, gâteau nanga tokwesi. Gâteau nanga ekwei, soit na duni yango bio, tu vois. Moi je dirais, Bible elobi la deuxième maison, la gloire de la deuxième maison sera plus grande, plus grande celle de la première maison. Tu vois. Ya nango makambo te, moto amataka, moto akitaka. Et puis nazalaki su, naza nanga su na audimat te, bato batalaka nga susu te. Nakovivre ndenge nini? Nakofutela pale ndenge nini? Tu vois, nakosomba car ndenge nini? Mabe okomaka kutu prêt ya kobala, relation no moko boye bozalaka nango. Bon, tosolola mpena, ezalaka vérité plus plus. Ozalaka na copine moko, vie amoureuse et tout, bokoma déjà prêt ya kobala na et tout et tout. Babi kokabwana kaka yo na la fille, ozwa mwa instabilité totale. Bon, pour être vrai, et puis naloba avec mon cœur, tu sais, Barési, ve nanga Hans Luzolo que je salue, sanga petit nanga Fego waka mbila. Mais ce qu'on a mbila, non, il faut ondimaka baerreur nao, tu vois. Relation oloba wana, bon, ya relation oyo bandi osoutenir nga en fait, yandi osunganga nafuta pale, nazala bien, tu vois, nazala ka nde bwanda omona wana poche moi ça va, c'est ezali grâce à relation wana. Bon, consciemment, so nafandi, nayebi ke relation wana nakumbelaki yango mabe, nakumbelaki avec plein de erreurs, na géraki yango bien te. A mutu soit bon mobali yango oyo nga naosunga aogérer nga bien te, soit baerreur eleki trop. Ogérer bien te na batromperie, obanda okosala na basi mosusu alors. Te, nazalaka fidèle. Ah, ok. Ouais, nga so nalingi président Herman Kasongo ayebi, et puis bamaster tout tokala bango bayebi, moi si j'aime, j'aime. Oh, Eh. apena fidèle. Nga so nalingi, nalingaka. Peut-être kaka nde nabi ke nazalaki immature, esali ke relation wana ekumbama bien te, ase retire. Soutenir kota immature makasi, penoko mpena mature, hein. Eh. Toza front. Tu vois, parce que nabi relation ni bwana boza bien ekitoka mbamo boye, après ochite, ozangi bapale kofutela et tout, c'est que okumbelaki yango mabe. Nabi te ke ye mpe ye aza ape kaka bien, ye mpa na mabe na ye, mais tellement aza aya te, nga azwi part na nga na conscient ke namemaki relation wana bien te. Pour ne pas kofongola bapoche ebele ebele, nakumbelaki relation wana bien te, yango esalaki ke bon, adécidé tokabwana, et puis tokabwani, et puis la vie continue. Mais on se salue, tosola biso normal. Elolo koma homme seul. Ouais, na fiancé te, na engagé. Okomi mature, hein? Basere mpe ba mature wana, mwa basouffrance ya bolingo, tokosolola kaka ti. Barési, ben, bientôt j'aurai 30 ans en fait. Kasi je grandis, hein. Lelo okomi na maturité, j'espère pas que so ozwi relation moko boye oyo ezo aider yo na makambo ebele, na sûr te oconserve yango so bien te par rapport ya ndenge obebisaki. C'est ce que je venais de dire, non? Baerreur na biso ya hier nde ekolisaka biso lobi. Exact. C'est-à-dire baerreur oyo nasalaki na relation oyo ekitaki nga wana, nandimi te so na se mettre na relation mosusu ya sika, nazwa bameme erreur na bameme bêtise na omema wana, non. Ok, c'est bien. 2020 oyo tokotaki koachever pour que tokota 2021, pour Fego, soki osali bilan na yo sur tous les plans, down? Négatif sur tous les plans, négatif. Non, c'est-à-dire eza 2020 pour nga c'était une pire année. Ouais, c'était une pire année en fait. Année wana nazwi baproblème ebele oyo nga mona bi ah ngai ye. Tu te gérais comment? Il y avait aussi des gens oyo basoutenaki yo? Non, il y avait plus de gens à mes côtés. Bato tout bakima yo. Il y avait plus de gens, même yo bokima ngai, oka mutu na ngai, mais yo bokima nga. Oui, mpo naloba bien, naloba mpe ya solo na miso bainternet baotala, yo oka mutu na nga, mais okimaki mpe. Nafandi mpe na tete, ah, nazangi mpe 1000 francs, ah, nazangi mpe mai, mais na tete statut boye, Baresi kuna aomela baeneken na baya ya mosu, ah, mais baya yo ntango lipe ezali awa, bandomonana ti lolipe ya te, batya po baya tout bakimanga. Pour être vrai, ba Sinclair bateka bango tout, bango tout ozali mpe na tikala na nga moko. Bon, natelemi na bi bon na mobali nde balobaka 7 fois par 7 fois na mabele, 8 fois debout. Natelemi na tika jini, nga mona nga mona naluki yo ti naluka yo, nake naluki baya mosu aya bokimanga boye ndene, nakozanga 10 $, mais nakozanga 5000 francs te. Exact. Voilà, parce que nanga basheki na vumbi, ah, nabosani, nakozala ingrat, pardon. Ntango bato tu bakimaki, natikalaki kaka na moto moko, sheki na vumbi. Moi, mère Kadif. Sheki na vumbi, chocolat partout, je te Mère barka difficile. Na yeso nabengeka, ah, fefe ya solo olie te, atindeli nga. Mais Na critique bamaster mosusu wana te. Nakoya peti, ah, baresi tosha micro, tosala na SOS, bato ngai basunganga te. Oui, osepelisa mpe bato ya mitema malamu mpe bazali. Mais sikoyo ya genre na nga te. Herman Kasonga alakisanga so ozokemba bombango mpo na yo, tu vois. Mais ngai tokutanaka, olulangaka, ah, ya t-shirt bien, ya santé. Baba, so omoni ndoki, belela. So oza nzala, senga. Te. C'est biblique. Non, mais demandez. Mais non. Ephésiens 7 7. Eh, amati e mama na ngai, Nzambe, mama nga mopagano, Matthieu 7 7, pardon. Baresi aya osenga na caméra te, c'est pas moi en fait. Naya nasala SOS et tout, non, c'est pas moi. Nazalaka na coin na ngai, yo pokima nga, nazalaka na chez bato tu bakima. Jamais, nga azala na yo, nga akima bato. Te, okima. Ya lolenge na nga te. Mais Dieu fait grâce, mais naa na nga kaka na nga bonne santé, t-shirt na nga Philippe Plein, basket na nga Adidas et puis montre na nga, na nga bien malgré, mais je me débrouille quand même. Shekina Vumbi basala effort ke atindelanga ma t-shirt, atindelanga ma basket, nazalaka propre. Voilà. Esaka bino ndenge nini? Bon, surtout plus yo personnellement, awa omonaka bavideo ya Herman Kasongo? En tout cas, edérangeanga, na lela fort. Herman Kasongo, c'est un père pour moi. Yango moni na nyonga na nsima ya caméra, na nyonga liboso ya caméra te. Lokola bandeko mosusu baleka, mpo aza saint te, ape na mabene, tu vois, ape na mabe asalanga. Mais naya te, nafanda na caméra, nalobela yango, nalobela mpe yo te. Mosusu nalobelaka petit chéri na nga, ah, akotuna nga neni Herman Kasongo, ah, président nga mpenza abloka nga, président nga, tu vois. Edérangeaki nga ya faux. Et puis nazala mosusu deux ou troisième personne abenga ye ntango bavideo wana ebima, ekuta biso na ambiance na bar et tout, na ex copine na ngai nobi anosunga nga wana, ekuta ngai na ye na teka ondie na Saint Clair pour bavideo ebandi oya, nabengi ye. Bon, tellement azalaki monté, sinon président soit calme et puis Voilà, en ce moment vous avez en bon terme. Ouais, wana tozalaki bien. Bien, oui. Et bon, et puis raison oyo ablokelanga mpe, oyo ablokelaki nga, nayebi te. Mais de moi-même, je me suis dit, ah, apère na nga, c'est une façon osala nini, abeta ngai gogo. Voilà. Mais aujourd'hui eleka nango, vizongi normal. Et puis moi nalobi awa na émission, no première pièce ya Congo oyo ekokota na net, oyoka son. Nabi oyike communauté congolaise baka na facilité ya bosana bolamu ya motu. Tala, Herman Kasongo wana asala 100 000 vues na esepelisa na journée moko, 100 000 vues à l'époque ya ma yakoma na film ya te. Lelo nde bavues yango balembisala bango baécriture banini. À l'époque ya ma yakoma, à l'époque président Modero akoma, à l'époque président Gesho azokoma, bango tuna esepelisa wana. Bobunda. Président Herman aya asia bango na boye, acréa espace, 100 000 vues na une journée, parce que ndeni babiloko bongo bokobosana yango si facilement boye. Mais mpo bino mo mpe bobunga mpe si facilement boye. Eza baréalité ya vie. Tu vois, reculer pour mieux sauter. Moni bamare na ye tour bazalaki na groupe Simba, bamama biso ba Exil Peshanga, bamare na biso Belvi, bamama Sila, bamare na biso Marina Laba, baprésident d'Acosta, bayebi mutu ya mutu wana. Kolanda namelaka bawiski na ye wana te, wana ya mamu na ye, eh. Ce sont ses délires. C'est délire. Et puis ye nde azalaka wana, soki omela whisky akokoma su mayele, eh. Ayesaka biso eloko moko, in vino veritas, sous l'alcool il y a des vérités qui sortent, tu vois. Moi je te dis. Moi vérité na moko. Hein? Yo bozala moi vérité na moko. Naza mpe vérité ko, ouais, sous l'alcool nazwa mpe. C'était quoi la vérité? Alaka hypocrite, hein. C'était quoi la vérité? Ah, c'était plein, hein. En fait, chaque jour, président na milangwa abetaka bachuki, tu vois. Yo mo otai, ah, président aka na problème, bon, président na nga. Donc voilà, moi je te dis, première film ya groupe Congo oyoka son. Ekota mpe. Absence ya groupe wana nayebi te. Parce que ye mo mpe chaîne na ye apparemment mpe. C'est lui le décideur là. Moi, je sais pas. Écriture eza ya ye, idée eza ya ye. Ye na ye babipa aotyango. Mais moi, je te dis, bon, tozala vrai, tobeta lisolo nga na bato baotala biso. Après kolonga groupe Congo, groupe nini eya ya théâtre, ya génération ya président Herman Kita? Groupe nini eya efrappa na net? Écriture ya jeune président nini efrappa na net? Te, baécriture epe okoki kofrappe, mais groupe nde wana oza na raison. Te, na écriture na groupe ezala te nini? Te, baécriture ezali, baada mpe bakomaka, baada bafendi, Raïs mpe akomaka, je crois bien. Parce que à l'époque ezalaki Top Vision na Esepelisa. Na Esepelisa. Donc Esepelisa azwi mwa bese wana, akangi Top Vision mpe bayaki mpena baremontaki ya, mais Avec quelle écriture? Te, écriture ezalaki bien, parce que makambo yango Te, sans polémique. Te, wana oke nango mabe. Avec quelle écriture? Yango mpe ebele bangaka, ebele babengaka te mpona boye. Na nini? Surtout babi mpe. Mais écriture ya président Herman ezalaka bien, nani ayebi yango te? Mpoka Esepelisa ekanga, olingaki obeta tour, otala. Eza nango. Te, nze ezalaka. Beti ezali. Otala baelembo, otala bambeka, otala bamakila. Ezali. Otala baécriture na badrame wana, papa. Mais bando ba plus, bino bozalaki baacteur ne ya mibali, bozalaki plus na mwa monotonie de jeu, onzo bozalaka statue na bajeu moko. Na bien. Tobimi wapi biso? Bafego, banani ba tobima wapi? Na Congo ti. Président ya biso nani? Herman. Fotola na ejoueli ya nani, na style déjà nani na bien. Bon, ndeti lelo na internet, ah, toni yango te. Beaucoup de respect na président Bobo. Aujourd'hui eza ya lokwa deux groupes moto ekangi internet, baacteur na baactrice ya pepe na biso Elombe Sukari, na baacteur na baactrice ya président Bobo, n'est-ce pas? Ta sikoyo bato tu wana omonaka oloka président Bobo boye ndeni, waza bude loka président Bobo ndeni. C'est normal, c'est normal. Baresi omoni waka na deyo trop, omoi mpe deyo akokoma na batike na yo, belobi na yo et tout, c'est normal, c'est tout à fait normal. Variation ya barole wana, étant que acteur, papa, baacteur azalaka kaka na lokolo moko te. On pourrait te donner tout le rôle, faut. Quand tu parles de lokolo wana, tu faisais allusion à quoi? Non, lokolo, ok, j'ai compris na côté olobi, mais variation ya barole, peut-être fait kozalaka peut-être na même monotonie ya barole moko boyo bapesaka d'habitude, bato bayeba kositue yo te. Peut-être yango kozala mpe l'une des raisons bato mpe babengaka yo te de fois mpe na bafilm. Ah bon? Koyeba ke par exemple rôle oyo ya film nde naokoma boye, peut-être mwasi ya Matata, Matata par exemple, tokoki ozwa neti mama Pati Melanga, admettons. Ah, rôle oyo nde tokokoma boye, motu mwa kolela mwa boye, mwa bamawa boye, tokobenga mwa Belinda Kandi, Bellevue. Ozomona sikoyo feko bayebaka sikoyo peut-être ndenge opositionne oyo te. Ah bon? Bosiko na bafilme nyonso na joie wana kasi. To wana ezalaki mpona papa ti, papa na mwana. Mais nanga bato na ndenge libanda. Na Top Vision na joie te. Ah. Na plein de films na joie wana te. Neti na joie na film ya président d'Acosta te. Wana ezali l'ami de papa m'a appelé dans sa maison. L'ami de papa. Eh. Merci. Na joie pa Maafat nani, mama de papa. Te. Merci. Mama de papa. Na joie bafilme ya mère na biso Coquette, nani, le master de mon père. La cousine de La papa. Cousine de papa. Parce que bango tolaka ba bandeko na ye sikoyo. Sikoyo mpo bandeko mosusu babengaka bino te, baede bino mpe te quelque part. Te. Soit bana mpe bozala na mwa lolendo wana ya kokende vers bamama. C'est ce que je dis na ebandeli awa. Aujourd'hui, mutu na mutu ana mposa abimisa mpe produit na ye. Tu vois, atala, bon, naotialanga Fego, mais Fego a produit ya Herman, je dois former yango. Sikoyo mpe banda oforme, babimisi no acteur to actrice te. Banani yango? Bato baformaka banani? Est ce que ndo Bato baformaka, baformaka biso. Oyebi ke Nzonzinga Award euta koleka, banomine bazalaki. Si masi na nga Ronel azali wana, nga oyo napesaki ba 1000 chance azwa, mais malgré azwaki te, bapesaki sere na biso Linda. Ouais. Sere na biso Linda, napesaki masi na nga Ronel azali wana. Azalaki nominé. Na Révélation de l'année. Révélation de l'année, parce que est ce que tozo Moi sikoyo, mare na biso Belvi Kandi abimisi Ronel na ye. Sikoyo oyebisa ngai, Ronel mwana Belvi ya mare Belvi, sikoyo mare Belvi atika Ronel mpo atyanga. Atika Ronel Pacha, soki nani, soki nani, soki nani, tandis que Lifanto naza wana. Akotya mpe ye azala nde mama boboto. Yango nabi te. Mama sociale, mare Kadif. Tour oyo mosusu baotya biso. Il faut que otoke porte bureau abela, oyebi place ezala. Nabi ye wana mare na ngai. Okobi mama. Omoni basera azalaka na Kasavubu, juste côté ya côté Kipwanza wana. Nga nakolia bafufu kuna te. Naya mpe boye, nakuti mare aobima e, nga naobima, naoke bacourse fego, mais natikeli na palais, nalie mpe fufu, nakie mpe wana mare na nga. Eza kaka towelisa te, totika temps na temps, tu vois. Nazali baproblème très sérieux, toi tu connais. Maintenant, les ça gens va. ne connaissent pas. Bah oui, hein, j'ai arrangé, hein. Quand même, ça va déjà na début année oyo nde tokokende déjà. Ah ouais, ça commence pas mal, hein, 2021, ça commence pas mal. Il y a importé ça que Dieu nous prête vie. Nzambe apesa biso makasi, tozomonanaka, to en bonne santé et puis totravailler. Nasengi yo, première répétition ya groupe Congo, yela biso ata caméra oyo esa bien. D'accord, mais sikoyo nga mpe nasengi bino, est ce que bokopanzana te? Botoka liboso topanzana ye. Bopo bozonga na boye. Tosalaki baerreur ebele. Aza mutu akobeta mpe libaku, notre président. Tosalaki ye mabe ebele. Atali, ah bon, naa mpe na Canada na nga na poche, eloko yango etikala nango, akei na ye ti. Parce que ntango bana tout bareconnaître mabe oyo basali tata, parce que babaka le chef n'a jamais eu tort, tu vois. Quand François Ngosu eloba, y a pas de mauvais troupes, y a que de mauvais chefs. Ka Français yango. Mais sikoyo biso tu toyaki tos'incline na makolo ya papa, tocontacte ba mama Anita Mutete, des fois mama canadienne. Ah te, solo wana père akitisa nano, parce que toa na confiance na ye. On vient de nulle part, tu vois, on vient de nulle part. Ye moto alakisi ke bapia ado te, basala tout, bato tout oyo mosu omoni wana oyo, babintu, bamukania, banani, biso tout touta bandako ti. Y a pas de parcours. So tuni moto aba te nauta na groupe boye, nayeba, y a pas de parcours. Bon, soki mpe moto abake nauta groupe Kingani, mais audimat tozwaki na Congo. Alors toyebi capacité ya motu na ye, toyebi capacité ya volonté na ye. Tant toyebi, tobondeli président, s'il te plaît, tour oyo konéglige critique te, mpo akoma négligent. Apere nanga akoma négligent. Pourquoi yango ozala ne trop ti nauta mpena pale chez nga, nazwi taxi bu na ye mpo nazwa prise, mpo soki rep, ah feko nga alembe mpe whisky tobaye. Prise akotisa ye négligent, négligence, pardon. Ok, prise na biso avaki Canada, azalaki combattant, tu vois. Prise akoma filme ana jeune, bato bayebi te, menga nayebi ke prise ana jeune na 3 jours akoma filme na nzala mpenza, fe kopelengaka baboudin. Mais président kome anégligeaki critique yango, omonaki. Sikoyo toye, tosengi ye pardon na mabe tout tosala ye, tobondeli ye mpe tour oyo, prince, pardon. Soki oye nde wana omela 4 bouteille ya whisky, tour omela ata moko, pardon, kipe biso nanu, parce que tokoli déjà, tu vois, toapesa mpe tobala, tu vois, babilo mwa bagenre wana. Parce que vous départagez déjà ba chef. Ouais, toa na cordon, nga na poste te. Cordon. Nga naka héritier wana, nga na poste te, mais naka lokwa héritier na kati ya maison mère. Osala mpe bakisongisongi makasi, pas Herman. Ya nini? Owaka na poste te, mais liloba puissante. Non, c'est ce que yango nde bana mai bando okanisa. Or que c'était pas ça. Kolo 12. Te. Héritier na Wera. Nga na no gérer kaka banzela prise. Bakoma marié. Kasi abakoma marié, bo tobeta lisolo, abakoma marié ti ava bala mare na biso Brunet Bilama. Ngai no gérer kaka basi na ye, tu comprends? Sikoyo ekotaki keto. Basi combien? Basi combien? Amona moluba apembe aboga nafwani, naloba wana esika basi balela ye fort. Yo mpe na kuzu. Nini na kuzu? Nini loba na kuzu nini? Okokola. Nakokola nini? Nakokola? Te, totourne page, tocontinue, ok, biso baleve déjà. Nga na no gérer kaka bamomi na ye et tout, voilà. Hormis groupe sikoyo te, bana ozala nanga trop, so baya babêtise ekomeli ye, nga nayebi naka moto alobi likambo oye, mais so nabimisi yango, bayebaka nga naseni mume. Mais ntango président na réunion, ogangela, ah, oka fego, oka fego. Mais naa na choix te, France ani nakaka monoko, nakufaka victime. Toa na cordon Placide Mosengo, napesi moto. Ye na groupe na ye. Kasi oh. Ah. Qu'est-ce qu'on confesse? Bato bapesa Herman Kasongo, secrétaire ka oyo akala wana, azongi Soleil Ndomba, Efela trésorière, adjointe na ye nani, Christelle Kasanda. Oh. Christelle Kasanda mpe chef na mpe mbote. Azongi. Azongi. Après ye, toa na directeur artistique. Na Christelle yango, ye na Efele, on dirait ebelaka susu. Wala ngai wana, biso toyi mamwa te, biso toyi mosala. Basololaki. Naye mamwa te, nga naye mamwa te. Directeur artistique na réunion. Nayebi ma, ah papa, ah, na mpe Mobutu te. Ata na nga na bese, na mpe Mobutu quand même, naya na fani na ndotalatala basisi ya bato, ah. Likambo Mobutu. Te, na ndenge mabe te, na mpe Mobutu te, naya nano ta batisi ya bato. Adjointe na ye nani, Christelle Kasanda. Dea titulaire eza Héroïne Congolo, ye mpe azongi. Dea non, ya ti Dea Héroïne Congolo, trick adjoint na ye Lionel Kalema, oyebi Kalema te ya molai boye, Lionel Kalema Gogan. Oyo bobundaka na ye. Chef ya discipline. Tobundaka, ah, tobundaka te. Kongo mpena makambo osala, totema biso. Tobundaka. Eza biso ya suka. Baresi nga na bamasi nanga boye na bunda. Bobundaka te. Te, tobundaka te, aye kaka malatandi. Malatandi na mwa badepa depe ebetamaki. Ah, nga nayebi te, nayebi te. Ah, frère na nga, mais bon, Bitu ya poste nini? Bitu atika théâtre, Bitu asala théâtre te. Atika. Anika sere na biso, bato tu bazongi. Oh, ma joueur epa Fali Masuki tika joueur. Te, atika. Te, a joueur am na informé. Ah bon? Oui, a joueur. Ah, mais yebisanga atika. Te, abonné kaka, ozonga kuna. Problème te, ye na nzolani nde baya te, mais bato tu oyo yebi baza, à part bao bakenda poto, bao tu ya Kine, biso nyonso mpenza. Bino mpe na Congo déjà bato bakenda poto. Ah, na bien. Nani yango? Nayebi te. Masa moko wana na Italie wana, bongo aza mpona ntanga bakomba bato ya moko na Italie wana. Akenda na bino, yo obela Rafael alingaka boye te. Aza makambo na Congo, akosilika nini? Ye moyebi ke mwasi ya poto amoni ye na Congo na écriture ya Herman Kasongo, atiai na film, atiai na TV lokola biso nyonso. Na télé réalité. Télé réalité nini? Yeriko RDC. Ti président na comment, président wana, président Jean Thibault atinda Fanny Katale ya koluka ye, amonaki ye wapi? Na ndako na bango, amonaki ye na Congo te. Tala, tozalaka baingrat te. Moni Herman wana asala biso bolamu ebele. Trop nde bosaisisa opportunité te. Mais c'est la vie, c'est comme ça na vie. Bashitaka. Cette fois-ci. Te, tour oyo na bala so mwasi mpenza, bagunanga mpenza etu, tosololi bien na bali na ngai. Tour na bala, tour na bala, tia mwasi na pale. Ngai nano nabota te, nano naboti te, po monaka naka discipline, naka discipline, oyebi te obi. Obota ndenge okendaka. Nani osala bacontact mo wana, bokosolola nini? Otongaka mpe ya moko te. Bala mpe kosamba, tokomi nyonso presque na suka, mais bafanatique na bino mpe bomanke bango respect, parce que du coup mama bango bando osepela na groupe Congo, bamonaka bino lisusu te na ndenge bozwa, mais bosexcuse mpa na bango te. En tout cas, bala bango s'adresser na nde bozozonga. Avant de venir na excuser, il y aura un film, hein, intitulé Désolé. Il y aura tout à l'intérieur, il y aura tout à l'intérieur. Donc déjà Je suis désolé. Wana tosenga mpena Goga totya son ya nzembo na ye wana. Envie de m'isoler. Parce que faut écriture wana, film wana yana omona bafan tout ya groupe théâtral Congo, toyaka bana na bino. Mwana asalaka erreur, soit reconnaître mabe na ye, ayaka toujours epa baboti na ye, as'agenouiller, asengi pardon. Biso baye tosalaka théâtre, baboti na biso, baparent na biso eza bafan oyo botalaka biso. Bino nde boka baresponsable na biso. So tomanke bino respect, il faut toyaka na se ya makolo na bino mpona kosenga pardon. En tout cas, je demande un grand pardon na bafan tout ya groupe théâtral Congo oyo todeservaki na ndenge topanzanaki, bosepelaki te na makambo ebimaki ebele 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 ebele. Nasengi pardon na nkombo ya président Herman Kasongo, na nkombo ya bachef na nga nyonso, ya bandeko na nga tu. Bolimbisa, botrouve place na mitema na bino. Première film na biso, boyamba na motema moko. Nayebi ke baosepela na film wana efrappe. Là, nous débutons ba séance en répétition, je pense. Semaine wana d'ailleurs tobandi ba répétition. Président otinda scénario to Wana elia bino so bambongo kaka bozwaka scénario. Nini elia bambongo? Bozwa so baséance ya barépétition. Oh, mais on doit répéter. Ya baya mosusu bafandi na bapale et tout et tout. On doit répéter. Papa, répétition de ça. Yango moni baacteur ya banzonzi oyo bozwaka, otieka mama na TV na caméra, ajoue ana mc na lupemba nde basepeli na ye. Mais mokolo ozwa otie na répétition, andi komamika bato bado ocomprendre. Répétition nde esalaka acteur. Est ce ebike mama biso Exil Peshanga ti lelo arépétaka? Sikoyo akosala mpe fier nga na Exil Peshanga, tellement Fally nde abokaka ye. Mais akendaka mpena, alongoli bilamba, alati teni, abandi korépéter. Ce qui veut dire que la répétition est très important. Donc nous allons d'abord débuter par de répétition, après né de lancer film. On n'est pas pressé. On n'est pas pressé. D'ailleurs, vous êtes prêts? Ouais. Quelques dédicaces et puis bacoordonnées na yo. Bato ebele peut-être babungisa yango oyo banda kolinga oyo banda kala eti lelo bamoni oyo lisusu kotisa mpe mwa bacontact ya sika ya 2021 esaka mwa bien. Il est important sur Ya côté maturité quoi. Voilà. Basara mature wana nde tolo. Déjà, napesi mbote na président Herman Kasongo. Big cap à toi. Kana kati ya Canada wana, mama Anita Mutete. Deux fois mama canadien. Tala pe bakoto. Yo tala kaka kuna trop. Anita Mutete yango ekomaka. Oyibanga kaka. Oyibanga Shekina Vumbi, hein. Shekina Vumbi. 100, yo ozwaka ba 800. Nanyongaka. Mais nga melo Shekina Vumbi kitoko mpe tai wana. Nga na surnommango te. Problème te. Shekina Vumbi kitoko mpe tai, napesi yo mbote. Mpe tai. Ozwi su mama. Oyebi ke asaleli biso produit ya bavergeture, donc motu to ozalaka na nduta. Mais nga na nango art seloko kuna beta tattoo. Voilà. Nga kuna bomona ba banduta wana eosila. Motu nyonso otala biso oza na banduta o nduta ekatakata oyo banzoto, benga nimero na biso eza affiché, topesa yo nimero ya Shekina Vumbi, bomona bafoto Mais oleka otindela wana. bango. Ouais, oyo oza garçon ya libumu wana, besoin libumu ekita, bate ezali. Bate ezali, omeli, libumu mpende ekiti, nduta nyonso esili. Shekina Vumbi kitoko mpe tai. Voilà, continue. Mais mama Anita Mutete aza moto ya bato ateka, nga nayibi kaka, nabwaki kaka. Anita Mutete. Mais soko tosolola na ye déjà. Osolola deya. Oui. Ah, baresi oyo. Mama Lelo Anita mona aloba. Napesi yo mbote. Voilà, nga nanga bafan lisusu te kaka Shekina Vumbi lelo. Nango lelo mon amour. Esili bango, batikala bango. Voilà, contact na yo, baréseaux Ah. sociaux et tout. Bato tu balingi bacontacte nga, numéro nanga eza +243 89 57 43 816, +243 89 57 43 816 wana WhatsApp na nga. Nga mona yambaka. Nasalelaki mobutu te kota telefone, nga mona yambaka mpena alo na solo. Bango oyeba te carte nini ekokota. Merci beaucoup. Donc nous sommes arrivés à la fin. C'était la fête Gosamba. Basket na nga ya 2020, hein. Ouais. Moi nasila na nga te. Nayebisa o nga ake nango kaka ndenge babouche par rapport na bapota na lokolo po tenir à rigueur te. Voilà, merci beaucoup à vous tous qui nous ont suivis du début à la fin. C'était votre artiste Fego Samba, l'un de poulain de Herman Kassongo. Babi 2021, babendi koni, baluki ba se soutenir encore main dans la main pour que ba sala toujours musala comme il se doit. Alors je vous aime bien. Portez-vous bien, restez connectés sur nos antennes. Mon numéro est affiché au bas de votre écran pour les remarques et les suggestions. Merci à Deo d'avoir réalisé cette émission. Abonnez-vous très massivement. Botalaka ba commentaire, botielaka biso yango, botalaka ba publicité. Surtout esalaka biso bien. Merci à Gilles Mwanamputu Yegeto Kamazi depuis Montréal. Merci à Jerry Zinga la merveille mwana mami. Yahweh Mabanza elamba na elamba. Yahweh Mabanza elamba na elamba. Est-ce na Marcus? Marcus. Ah, Marcus de Cuiller. Masana ngai ayaki oyiki apesa nga basket, hein. Nga apesanga eloko ta. Te, oh, yo ozwaki mbongo ti. Mbongo Mais nga combien basket na apesanga? T-shirt. Ouais, Wana ezali makambo mbongo na yo. émission. Ya merci mpona basket na T-shirt otikela ya master na yo, Marcus de Cuiller. Complexe. Tueur des artistes. Tokos. Complexe. Voilà, merci beaucoup. Eh, Donc, complexé. Hein? Naye complexé. Nataki koma motu te na Ah, bimisika. Barezi. Ezwi, ezwi. Ah, Barezi. Complexé. Eh, Yango oyo. Hein? Yango oyo Marcus asikelaki yo. Te, oyo Marcus te. Marcus, biloko Marcus nalati yango te, mais nalata yango. Ah. Ah, oyo eza ba Philippe Plein. Na bobongisa mino euta mpona mwa Paris. badébut nzambe ozala mwa ba querelle. Ah, Marcus abotolanga basi fort, tobongisa te. Tellement lekaka nga na pembe na biso, anyokolanga boye na abotolanga basi. Mais akendani Canada, tobongisa na biso, tobongisaka kuta vakende. Ah, neti lisolo ya filme oyo nayoka boye. Markis abotolanga ntina basi ya poto. Markis abotolanga, ah yaya oyo Markis, chance ka obala te, mais c'est un frère pour moi, donc voilà. Biso mpe obotolaka babasi ya bato, tobotolaka te, mais olingi mwasi oyebi etekaka mwasi ya kingani, et puis voilà. Exactement. Tokomi na suka. On vous dit bye bye, portez-vous bien, je vous aime. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi yeyeyeyeyeye. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema, ezosimbama na bomoi nanga. Yaya, soki bato ya mokili baza kobinela bango, baza kokumisa bango, yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye, oyo asala ya minene na bomoi na nga, atikisanga mabe, achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara ye, abongola bomoi na nga o Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yo lingenga na alona, yo mpe likia ya basantu Yesu ye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe e, na bomoi e, yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga Yawe, tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 ya. Eh, Yawe, Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokóma moko, oh. Yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato bazwa bomoi nga biloko yo nde mungwa, yopesanga saveur, yo osianga rivière, papa inondinga aikoni yo moto, papa pelisanga, oza mai naza na pusa, papa soulage nga, mwana mpate. Aleluya, Nzambe na pomo, nkembo nanga. O ngai nabonza, nabonza bomoi na ngai Yesu. toi, Seigneur. Ngai naye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai naye kotombola trone na lola ye, Rabi ye lipasa na nkembo ye, ata makasi esili ye, papa yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga na yo we, yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e, ya mosuni eza ya pamba e, ya molimo yango babengi liloba na yo shila e. Bomikitisa lelo yo, Nzambe atombola bino, Yawe na bala ya maye lipata na nkembo e, Rabi e. Nzeta mobesu ekaukaka te, elike ya basantu kolo e. Oh, Sunga Africa Food, papa moko. Ah, Sungako, Pasteur Simon IPPDA. Ah, Sunga, Sœur Nangai, Nathalie. Ah, naye kotombola trombe na kiti na bokonzi. Na bomoi na nga, na libota na nga, na bana na nga, Nkolo nakumisi yo na mboka bapaya opesi mikanda na lingomba na nga, na libota na nga, na mboka Kongo. Onakumisi yo e. Aujourd'hui, je me suis décidé de t'obéir chaque jour de ma vie. Aujourd'hui, je me suis décidé de te suivre, te donner toute ma vie. Oh. Donner toute ma vie, te donner toute ma vie. Toute ma vie, oh oui, toute ma vie, toute ma vie, je te donne. grâce que mon âme avait besoin de te sauver du désarroi éternel. Elle, c'est de toi, par toi, pour toi que je vis maintenant. Oh. Et c'est de toi, par toi, pour toi que je vis maintenant. Je vis maintenant. Hey. Je ne vis que pour toi. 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 Je ne vis, je ne vis que pour toi. Je ne marche que pour toi. Je ne parle que pour toi. Tout de moi dépend de toi. Je ne vis que pour toi. Pour toi, pour toi. Tu ne viens pas seulement me visiter, mais tu viens pour demeurer en moi. Tu ne peux rien faire en moi, oh, à moins que je ne sois recréé. Tu ne viens pas seulement me visiter, oh, mais tu viens pour demeurer en moi. Tu ne peux rien faire en moi, oh, à moins que je ne naisse de nouveau. Oh. Jésus est là pour vous apporter une eau vive qui deviendra une source de vie. Cette nouvelle qualité de vie imprégnée de l'amour de Dieu est pour toujours. C'est pourquoi je vous invite à donner votre vie à Jésus. En ces temps troublants, Jésus est la seule solution qu'il vous faut. Accepte Jésus dans ta vie et tu auras l'assurance pour le lendemain. Prie avec moi maintenant. Comme une offrande de bonne odeur, je te donne ma vie. Que ma vie soit pour toi. Je réalise. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko. Rien à dire.